Merci Nabande Konyos Bozui, opportunité Toli Bakou ya Kolanda, émission Bozela qui Loba Vérité, Yango et Ebandi. Merci Nabatoutou Bazo soutenir émission Oyo, par-ci par-là, Bozo Bengabiso, Deranja Kimingi, Ngaï Pona Lukana Yambelabino, Batumi Bali Nazana Bongo, Bosso à Plateau Awa. Merci ingénieur Guy, merci à ma boss Ramsès, merci à maman bébé Goula Congolaise Nakata Liège, merci vraiment à ma soutien à Bino, Boloba Kinanga Mingi, que Nabiamba, Pasteur Mibali, avec Gus différent, Poto Solo, Labango Masolo, Nakat na émission Loba Vérité. Vraiment Bozo à la connecter, puis brancher Nakat na chaîne Nabiso RMS News TV pour vous jamais déçu pour soutenir émission Loba Vérité et que panza la pied côté la maman nati pour vous jamais déçu na émission o liboso nanga nazali na deux pasteurs oyo baye pa Nabiso lelo pour na ko expliquer biso vérité ba ko se présenter bango mi balé boko ye ba soki bazali banani na loboko nanga ya mos tozali na pasteur ya église des noirs na loboko nanga ya mobale tozali na pasteur ya église de réveil bango mi balé to ko débattre na sujet ya lelo ezali repentance o to ko tsa comme thème Nabiso kasi na kaza thème wana tozali na ba sujet pe ba question ekobima to ko tuna va expliquer biso ba vérité boza la connecter pe boza la brancher boza la jamais déci na pesi mbote et pas ya papa na biso. OK mbote nde kona ngai za malamu ndingo pesi biso tout se présenter nga komo na ngai na obayebi ngai na za ancien de sayo na chaîne oyo na sala kombo gingo ya ebi komo na ngambu tangimbi na za na clan kinanga kotia mama na za pe na clan kinanga kotia papa donc ngai naza moko na ba responsable lingoma BDK na kati ya Congo Angola na Luanda kaka te me na Congo Angola mobimba na pesi o matondo na pesi biyenge na pesi bayenge na ba ndeko onyo se bayebe lungi o na kati ya emission oto ye lelo ezape malamu na time oto yako developpe na biki na okene musika te ndeko a se présenter comme ça au bazo la nabiso bayeba banane on bazana plateau matondo. Voilà, merci na loboko nanga mobali ato zali na papa oko se présenter ba tutu bazo landa yo en direct à la télévision o pe sabiso kombo na yo pe ozanani na kat église. Merci na sepeli mingi nzambe a pambola bino pona ko pesa nga invitation mokola lelo na tina ko bele malakati nesika oyo. Ngana benga mena kombo ya Emmanuel Afonso, nazali moko ya ba pasteur na kat na église évangélique Peniel, nazali moko ya ba collaborateur na centre Jaflet, epai nazali kosala mosala na Nzambe, nasepeli mingi pona invitation oyo nazui pona to ya kosolola maloba na Nzambe, na maitale mbongwana ya bato, pona nini ezali très nécessaire. Merci. Voilà, merci. J'espère que c'est tout la première fois que kat na émission Loba Vérité. Émission Oeza Lobande Vérité. Mais n'ako bande pa na yombuta. Oko tombola loboko na mobali, oko répéter après nga, je jure de dire la vérité, rien que la vérité. Bon, wana eza. Tombola liboko zo prêter serment. Wana eza nde sikoyo système mo bu nga banana ya na plateau. Oyo mala liboso ba voilà. Metodo eza. Eza na yiki ba kata boye ba o basala na armée, président de la République, voilà. Mais lokolo boli ke vérité lobama. Ouais. Biso ya moni to telemile na bepoko pona to lo ba vérité kaka se vérité. Voilà. Na biso ya ba onyo se ba olanda biso. Merci matondo mingi. Papa pe na loboko no au kotombo la loboko mobali likolo kolo ba je jure de dire la vérité rien que la vérité. Solo ya ngo ka esengile lo ba mapote bible le be lo ba solo solo ndi ya ngo okangola yo. Vraiment merci mingi na bande ko tout bozola na nazali bosona nga ya deux pasteurs baza awa ba se présenter bango moko bozola jamais de si tem to zolo bilalelo ezali sur la repentance. Alors, na bandé pa na yombuta, ko expliquer biso d'abord repentance pour na bino, na église na bino boza repentance ezan na nini. OK, eza matona me bondima parce que biso toza ba Congo. Peuple Congo identité ni eza presque ki Congo. Boko mona ki na ko mélanger lingala na ki Congo. Pour na faire na facilité ya ko pesa message na ngai. OK, sur tozu na no mbongwana, biso na ki tongo lobiango tsobolo evo so ba bantu, changer bantu. Biso message ya mbongona na site ko lobaka za temo ya bien ozui. Pour quelle raison biso na kikongo to lobaka tata nzambi ampungu Dieu tout puissant ne change jamais un pays si les citoyens de ce pays n'ont pas changé leur mentalité. Donc mbongona ya ngwana or biso matin biso za ki pote ko bongona sa ba africain par rapport ba nzela o ba ko tsa biso na mindele. Voilà thème na yo eza 5 sur 5. Merci. Bon papa Emmanuel awa tozungi na mopanzi na yo. Tous les personnes fils que 5 minutes au mégapost expliquer biso mbongwana ezali ni repentance pour na bino na guise de réveil. Merci mingi pour na thème o tuzali ko lobela mokwalelo mbongwana
et comment ko sala biso passe uta na koma ko yekola makamo na nzambe na ba eglise mingi na kati na mokili na se liloba o to dotini no ya mbongwana ezali susu ko zo impact te na kati na ba mangombe bele tokomi mingi ko lobela kama kambo boko pambwa ma boko zala na vie kitoko e boko zo akimia me makambo iko iko me mamutu e kimia ya solo na kati na bomo inaye yango dozo tika sima mbongwana se veut dire ko changer attitude mentale mutu a comprendre ke nazala ki na libunga ke na longo na libunga wana nde yango nde mbongwana ndenge to lobina na portique ke la arrepentimento a mudança de attitude et a mudança de uma direção ao contrário aquilo que você estava querer caminhar que os banaki ko tamna nzela moko mabe omoni ke nzela oyo soki na continuer e ko salanga passe pe ko mebelanga mabe ko leka na changer wana nde to bwenge mbongwana merci. Beaucoup la congolaise, j'espère que aux yeux de définition et l'eau va bien répartant ces ennemis. Merci ingénieur Guigui, merci na maman Flora Manzambe, droit bras de boss. Merci la bande de Koutou Bozo Landabiso. Ma question est à Yangaï, parce que ma réponse est à Binomi Balé. Vous expliquez que mes bateaux Bozo Landabiso na Bino Bana pour savoir découvrir vérité. Pour gérer à Olobi que au Koloba vérité rien que vérité. Papa pour gérer au Koloba vérité rien que la vérité. Alors, tout ça pour ça, tu expliquer Bana Nzambe Bozo Landabiso vérité, baye ba, nzelani ni bazali, banani bazaya ko bunga, to banani bazana kata nzela. Alors, on a bandi pana ombuta, mais qu'on explique biso, est-ce que na kat n'église na Bino Bote ya kapelo ba bengi repentance? Isa matondo. Nga basi ba obalandi ba landaka nga ba ibinazongi na plateau ba kongo te lobaka boye avant loba iloko asika lobana oya kala okay na iloko ya kala nga na koloba na ko biloba ngo na nzembo pui nzembo na ko interprete na mukuse teke langiza mindele mucheto beto kibeni twatwa disanti kanda dieto dakala muntemo kadi twa visa luzolo lwase Nzenze wa yiza yena takinkole bipanda bitatu twavidisa byo kanda deto dakota mutombe twavumvula kwe to mutombe kyanza na limite wana tolobini na nzembo abike avamundele aya ayime melabiso makampole tozobita bana batele bana basekole otoza bakongo banzonzi mbuta zoloba oyaza nango ngapi na koloba onga naza tolobi ato koloba verite se verite Mundele avaya na Afrika yako kolonize biso na 15e siècle biso ba Congo makambo tata nzambe utaka pototi tumeyebela kiango toyibaki ke tozakina ba loi du sacré o tozako tambola nango mundele tako yikusabiswa ngo metozakina bunzambe o ya biso moko yaonde tamusaki baboka na biso ekima pe ezalaki metango siko mundele aye alongoli biso na nzela wana akotisi biso na nzela o ya memela biso ah Les lots sont le vraiment comme récompense. Donc, n'est-ce pas de quoi passer à outil qu'on voit? Tu es dit que Nzela, parmi les baïla qui biso, et bon ici biso Nzela, si quoi tu fallais tous hommes à récompense à solo solo, tous hommes à Nzela, au babco qu'on a biso, à tiquer la biso pour tout sa table à molam. Et ça même biblique aussi. Nasukinawan. Ya, papa Emma, tous hommes qui panne à tout qui n'engue mouta lobikuna. Pour nous avoir répétance, nous éviter ce qui bate à tout bate à gâter. Bon, ça pour nous raison que ça nous en dit là. Alors, na réveil les lots oyo. Bébé, vous la congolaise, vous avez une question. Oh, bate bien le bac dans la église, c'était pourquoi tu as un système. Ok, église, au bala, au bota, au pamboama. Miracle, les cacan de comme clé de base, il y a un pasteur. Tout le monde a quand même un pasteur, il y a un coup de tête dans les vides, donc il y a un cacato dans les vides pour que tu aies un cacan de mon casan en gouya. Mais, moutou pas bon, wana. Et là, quand on est zoté, est-ce que l'église n'a bino, boté à kabat baye ba nzile Merci Mingi, n'enga na utoloba na sima, ete liloba oyo, to doctrine oyo ya mbongwana, ezo zwa sous impact mingi te da katra ba ngombe bele, parce que tozali ko bungisa oyo zali propos ya nzambe pona batu na mokili. Alors nzamba za na posa, batu na katra mokili bazala en contact na ye tango nyonso. Alors Bible lobi da biso, Todas as pessoas, aqueles que pecaram, são destituídos do reino de Deus. Que muito não sou a bunga e samito a pengo na lissumu, as assos na bucondena zambe katinaete. Isso é muito a bunga. Se você que tu zotal sabato mbunga na te, tu zakotal sabato de bem material, na banicotalango, mamuke sima, e na katinandaku,
toza na ba vase union sya ndenge moko te toza na ba vase ya mabele toza na ba vase ya ar donc ezali kamba kokamba te lelo soki batu mingi na mamangomba bazali kote ya teme yango te parce que mingi bazali koyeba proposition ya ko laksa batu liloba na nzambe te le soki tozo tali sa batu liloba na nzambe ezali no pona le bien matériel ezali no te po bazala bien na moki ezali mabete kozala bien na mokile mais mutu fo yeba ke si mananyo so ya ko ikozala nango soki azui bo kondona nzambe te azana ile ko mokote ya lipambula ko ko melifisa kata la mokili alors ezali très important na kata na mangoma batu baye ba ko tel sa batu mbongwana mbongwana ya ngwe ko loka ke moto afanisa bo nzambe moto abanga masumu pote nzambe azala na ye longo tango nyonso. Est-ce que lelo na église na bino boté rapina repentance? En tout cas ezali si je moko nga personnellement ezana batu ebele ba bete la nga maboko te parce que mbongwana ezali ko longa moto na mabe ko zongisa moto na nzela malamu. Alors ezali nzela oyo toli kamo na teya ka mingi batu baye ba ko bongwana na ntinete nzambe azana bango en relation chaque. Yoko isa no batu te batu simbi batu ba coup de tête ba pasteur ba ko mobeta batu yoko isa batu bongo te. Bon nene otolo bango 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 nganga grâce au nzambe chekati nanga izaka kutalisa batu boko nzambe mais soki nzambe alingi ke yangwe sali babongi ko salima alors nakoy ko interroger bango te parce que nzambe a etilaka mutu na mutu na ndenge nayo ko sa wana ezalaka ki situ ezalaka normal bon le loyo ata nzambe ko ko salila mosali na nzambe parce que bible za kutalisa biso ke na mikolo oyo ya suka bolimo na nzambe ko kitela batu pe batu mingi bako sala makambo ya minene oyo yesu nana asalate alors soki makambo ezo salima bon le loyo za na batu mingi bako ko ndima te ke na kat na bunzambe nzambe ya koko utiliser mtu osala pe makambo ya ndenge wana mais le lo tel que satan a komi ko dominer mingi mokili bazozo soso makambo nzambe o seriete nzamba ko salila mutu metel ke satan aza ko zwa makambo mingi suna katra makambo bunzambe yangwe ko miko salila batu moye ba ko ko comprendre ke nzamba zo sala katra batu na te zate parce que influence mingi ya misale ya satan ezibu ko ndina katra basali na nzambe mingi. Ok, nasi ce que l'amba est salité pour bimanango nasi to sokola kango bongote ezana ba principe ya purification o ba ko na biso bazaki nango et ba principe la purification na ce qui o respectant pourquoi ça non biso to lobaka omoni mukanda o mukanda to benyango makongo makongo ezani neza livre ezana pouvoir ya kozwa mtu ya pamba akomise mtu malamu kozo mutumo azaki mutabo bangi akomi mutumo kanya autorité donc mate ya obiso to te yak bande to biso to beto uti na bible metan to zui enseignement o esa différent na si bo mona makambo grand meta sala donc bunzambe o bakoko na biso bazaki mais ana ba principe donc elamba bunzambe bakoko na zela na kato tena zela na kato non te pardon. Alors nandingo zulo ba ezopesa nsu ba question moto osulo la kaka. Nakati o maloba to zo continue. Nzamba ba koko na biso ngo. Komboneza la kana nzamba ba koko ngo siko. Okay. Po nzamba pesa ki Abraham ba kombo. Siko o ya bino bola saka biso nzamba ba koko onto e ba ka kombonete kaka nzamba ba koko na biso ngo. Eza malam. Kutuna po ye. Voilà. Je crois même na Bible o lobi référence on a lobi avant lo ba lo ka libos. Ya le lo lo banano ya kala. Tu as une référence biblique au lobby que Moïse tant abimaki à qui nous semble à l'obat que j'ai lu les je suis les deux tes ancêtres les deux d'Abraham et de Jacob et de Bilo Mandingon sur l'Exode à l'obat ce peuple a coco Nzambe a coco on a vu ça basta mais la raison a combo combo naie ne moanda combo
Ne manda kongo la kisi ni m'expliquer mi songo bien. Ne manda kongo zai l'ange superviseur ya race noire. Ndenge ya vazali, ndenge sou azali, ndenge ala azana bara. Donc les deux créateurs biso bakoko biso babinga ki fumu omako. Mais tata nzambe za na trois caractéristiques principales. Première caractéristique ya tata nzambe l'intelligence babinga ki na kombo ya nembumba ou mazulu tout. Deuxième caractéristique ya tata nzambe amour quoi asangisi la biloko ko ya créer bakoko biso babinga ye ne kombo kalunga. Mais tata nzambe en tant que pouvoir oui gouverne ka l'univers et nous sommes assez mabelé, par contre, on a vu ça, bien qu'il y a un combo, il y a n'importe où tous les. Voilà les trois combos, on a vu ça, utiliser qui n'a pas bien qu'il y a un tanzan. Alors, tous les gens qui sont dans le monde, tous en Angola, le pays a 18 provinces, mais chaque 18 provinces, ils ont un représentant, il y a un président de la République qui est gouverneur. Donc, chaque province, ils ont un gouverneur, ils ont représenté le président de la République dans la province. Donc, Tatanzamba Zamoko, mais à placer chaque peuple na représentant Tatanzamba na peuple wana. Donc, ce qui peut prendre est bout et longue na bénédiction ya gouverneur na bango, peuple wana kokeni libusote. Donc, bisonde toza bui, bamindele ba yako longo la bis na sou, superviseur ya archange Tatanzamba a pesa pouvoir ya kambara si noir, to koma ko diembela na archange ya peuple mususu. Yango bénédiction pa na bisesa. Zela, kesso moko elinga na tuna ona nombuta ngimbi. Nalina ye banano leo moko boye expliquer biso nanu na connaissance na bino nzambe tanga sala ki mokili akabula ki ba continent to akabula ki bikolo exactement tatanzama tant le premier architecte tanga sala ki ordre na mokili il a séparé l'homme noir l'homme blanc et l'homme rouge pour rouge et après ça ba responsabilité na ba différent qui tient chaque peuple pour quelle raison na zolo wa bongo tango to uti na Égypte par exemple les ba grec ba romain ba ki ko zo abuye bina biso ba africain na Égypte. Donc poto lo ba ke civilisation égyptienne oza ki na Égypte eza ki modèle ba te bel ba ya ko imiter et puis ba memiango na ba bikolo na bango. Donc race noire, race blanche, race rouge tout nyo sona tatanza meza volonté na akabula do ezate biso to acha biso sika moko après les autres ndenge ba ndeko musu ba lo ba reno tatanza ba pesa afrique bomengo mais apesa mayel na ba mindele za fo ya chifo kesona ngesa bongote mbutangimbi so ki tatanza ba akabola je dis oui tatanza ba akabola akabola ba continent ou bien akabola bi do ba pays. Ce que moi je voulais connaître, c'est ça. Continent de Zela. Zela mbutangimbi ngai oko shopping na bongote faut répondre question na nga. Tatanzambe ali kolo. Oui. Akabola ba continent to akabola ba nation. Po toza na continent, to na 5 continents na monde. Okay. Sur 5 continents, zalani nzambe muta kabola ki ango ayeba ke biso toza ba africain, o baza ba européen, o baza ba américain ou bien ezane mundele muta ko kabola. To bi différence mbala moko pena ba pays nde biso toza na Angola wa, to bi limite za Angola za boye, to bi limite za Congo za boye za nzambe muta kabuli to mundele. Ah, OK. Na différence ya ba continent, okay. Voilà. OK, voilà des choses qui sont différentes. Tatanzame na ordre na ye, OK? Sozi continent africain, c'est pour les races noires. OK? Mais le lot zo mon lokol toza na système ya compétition. O tozo zo a 1885 conférence de Berlin wana mundele. Il y a des frontières qui sont naturelles et il y a des frontières qui sont artificielles fabriquées par l'homme blanc. Donc, conférence de Berlin, c'est pas bien, c'est pas bien. Emmanuel, il est parti. Man Francesco, il est parti. Man Thomas, il est parti. On a volonté à t'attendre, on a volonté à battre. OK? Par exemple, nous avons l'obus de l'Angola, on a besoin de RDC, on a volonté à l'Européen en 1885. Mais concernant la division, il y a la nation. Africain, européen, ça c'est la volonté de Dieu. Je crois que je me suis bien éclairci. Donc, différence, il y a la race, et ça, la volonté de Dieu, mais il y a la division, par exemple, il y a des Angola, il y a RDC, il y a la volonté de Dieu. Si vous êtes en Afrique, vous êtes en Afrique, vous êtes en Afrique, vous êtes en Afrique, vous êtes en Afrique. Oh, mais ceux qui ont dit bien, les mêmes, bon, n'a qu'au zonda, qui c'est dans la Bible. Ceux qui, Jésus, à longue place, à longue, qui, ceux qui, Abraham, Moïse, à longue, qui place, à longue, qui, bah, y'en a Égypte. À Égypte, c'est ça qu'on dit, c'est Afrique, non? Bah, y'a pas qui, non, école, moi, c'est à côté, on a besoin d'éclairage, tu que toi, qui n'a école, on a. Donc, bah, bah, bisous, t'es, ben, ça, bah, on, mais bah, on, bah, y'a comme itika. Bah, y'a pas qui, que, pépon, on a, bah, y'a, toi, tu, toi, qui, bah, y'a, que, ça, bisous, bah, on, bah, ça, non. Voilà.
Merci Mboudangi mbi na kozongela sima wana na yeno ne pa papa Emmanuel. Papa Emmanuel, mika ko expliquer bana nzambo bazolanda yo na minutes o bazaba bazana posa bayeba. Lelo to muna na kat na be église, repentance été ya masouté. Oko balo ko bota, yone na tuna question. Ata muto atambo anena mabese liki ndumba na ina mbonga pesi pasteur. Oko balo ko bota nzamba o sale lo toujours mutabongwa ni teza normal ke po nzambe fa pambola pe mutuna mabe wana. Eloko na koloba merci pona mutuna oyo ete esengeli mutu nyonso aye ba kenzambe asasosia kana mabete lokola nzambe asasosia kana mabete esaye responsabilité ya biso basale na nzambe kotali sabato tangu nyonso moye bipai moye ezali kongenga esangana kana mabete tuna mulilite moyi ezana pouvoir ya kobengana molili kende musika molili sakwa molili ezali nde makama mabe oyo mutu azali kosala molili ezali makama mabe oyo mutu azali kotambola nango soki mutu azali kotambola na kindumba azali kotambola na bisala sala azali kotambola na makambo oyo nzambe asepelaka nango te akokozwa lisungi pona nzela wana menzela wana ekomema litomba ya malamu na bomo inayete na kobetela ngo maboko te kasi singina sosilisa mutu nzela wana ete soki ako continue nango lobiko katine kozala te alors ezali responsabilité biso ba passer na nzambe total sabatu tangu nyonso vérité ndenge tolo ba kesengi tolo ba vérité mbongwana ezali kotinda mutu ya kovumela katana mabete alors soki mutu abongwani ele mutu eza mutu lo akatindai kenzelo na ola nango suite po eza nzele eza na ba conséquences ngoka mabe alors eza devoir na biso et ya kotal sabatu ke banzela oyo ya mabe parce que non le ko bona terme sous que eza banzela to bambongwe uti na na nzela mufinga mi do nzambe akoyiko s'associer na mabe ya mutwana te akoyiko zong salipambu na nzela ya mutwana te parce que e quantité ye kina ko sala nga mabe nzamba zwakane yango alors ceux qui bazali ko sala yango bango bati bazo sala ngo ponanga biso basali na nzambe Tokoko bete la maboko tena batu bazali ko umela na misala mabeba kwa kotia katango nyoso tanto na bakabo pona kopesa basala nzambe pourtant ke nzambe ya sepelaka na mabete talisa batu ke nzela oyo soko ko kontina ngo mabe ezala mukolo moko babengi sangana kende ko pambola nda ku moko na nda kwala nda na komi to sili si prière papa en tout cas vina ngezo kende biente mais en tout cas nazana posa ya negosi na ngana zo sala mikolo yo papa o pambola ngo bonde la pona ngo na tala boye azo fongolela nga saki ya diamba papa mais si ko saka diamba oyo o pesinga ina pambola tona bondela et pour banani ba mela yango to banani ba fumer yango et pour tayo za mwana nanza na moni lo sambo moko tena ko iko sala pona diamba opona ebi diamba eza drug soki muta ko mela yango et ko ko bouleverser bongo na ye et ko ko mema ina misala moko yo nzamba ko sepela lango alonga na ko beta maboko te pona ko sala lo sambo ya isika wana alors na ko senga na yo soki o humela ki na ko steka yango tantons ezala kitamoko nzamba permettre kina no yosala na parce que soki mutu soka sosoli kenzela ngweza mabe longwa na nzela wana alona sala ki lo sambote na yipse kenzela oyo soki ko mena nango conséquence nzela oyo eko fonglo porte à prison eko fonglo porte ya liwa alors attend que mwana na nzamba so yambi Yesu muto ayambi Yesu nzambe to sambla kaza nzambe asana ba providence ebeli pona ko simbisa bana na to pona ko soutenir bana naye alors sembela ki pona likambo ango alega papa merci antoine nazale ki kubunga na monake zango normal parce que bible lobi tout est permis o monaza bazo bazo ka bible yango bazako lokola ba verset moko ya appui pona sala makambo za na posa osala mais esengile ko ba ko interpréter conteste nini oyo Yesu alobeli loko wana plutôt kwa ko se soutenir nango comme loko ya avantage pona biso merci en tout cas toko ko betela maboko tena mutu azo bomela na misala mabe et parce que ayena mbongo mais faut total sa inzela ya malamu vraiment merci papa et ma yambona longwe pa na yo et loko moko mbutangi mbi alobaki awa alobi na biso que biso ba afrika to na nzambe na biso bomo représentant ya nzambe na kati na mokili ya biso ba africain alors pona bino église de réveil to ebite biso to ebi Jésus Christ akufaki pona mokili mobimba mais awa papa alobi tozana représentant ya nzambe awa na Afrique pour na bino na église de réveil représentant ngo boyebie merci pona motuna a part nzambe oya sala likolo na se oyo akutana ki na Moïse Moïse ayi atuni nzambe mitango na kokuzonga kuna na peuple nanga bakutuna nga muto bokutana na zanan nzama lobeke euso keso
Donc azana azana ba représentant mususu te na kata mokilo ba ko représenter biso ba sali na nzambe tozali ba ambassadeur ya nzambe na kata na mokili mais oya ko kosala ke nzambe mususu bibe lubike nzambe mususu te oyo akokani na nzambo ya biso ni ba prophète yo ba yakana sina moya wa toyebi ba prophète kimbangu nzamba tindie Jésus c'est tout à fait une prophète pa yakana kata na mokili na sina moyi que o nzambe atindaki alobaki que je suis venu seulement pour le peuple d'Israël ayaka pona bana Israël. Bon alors je ne sais pas ndenge balobaka biso na Afrika prophète na biso to nzambe na biso bayindo eza kimbango mais na ebite pona bino na réveil bon mona ngweza vrai ou faux ezali faux parce que propre kimbango nazana bandeko basambela kana église wana na kati na originalité ya église wana mie moko kimbango a reconnaître que Christ azali lobiko ezali na nzela na ye. Alors ceux qui yemba wana zana be preuve valable les autres na na zana bato oyo bazali na kati na kimbango bokilo nanga papa mwasi nanga azamo sali kuna alors que te ezabino bolobake biso to lana te to yebi bien que Yesu ndi mwana na nzamba kimbango pe ateya a defendre ba te église ba église no balobaka keno nzamba bota te akoza la mwana nini ndenge nini. Bon, eza passe pour nous comprendre doctrine ya Nzambe, doctrine ya Christologie, na doctrine ya Pneumatologie. Nzambe aza moko, mais aza ko se manifester na ba façon ebele ndenge papa utoloba que Nzambe créateur anjo azali ko représenter na Afrique, Nzambe ya univers, biso tozana Nzambe moko. Nzambe ango yende Tata Yahweh. To bengi Tata Yahweh. Tata Yahweh, pas balubike, nzamba botate. Nzamba botate. Oui, parce que biologiquement, moutoufa bimana moua sina mobal. Mais, ceux qui ont talingi sigo Bible, Bible za kotel sabiso, le lenge ni nzamba na providence na ye, a providence bouye ya yesu na mokili, comme, zale acte moko merveille ou salema. Nzamba za nzamba wako yiko asa capable ya kosala eloko oyo ikoko kama sabatela mokili. Lo toyebi ke nzambe azali nzambe moko ta kokani na ye azana mwana ne Yesu Kristo ya kufa pona biso na mokili mobimba. Est-ce que za rappeler mwana na ye c'est vrai mwana ne pena ba mwana za ba bana mzuto ko ba wa adopter mwana sombi mwana est-ce que Jésus si ko za mwana nzambe expliquer bato bazola nda biso comment on za mwana ne na ndenge nini nanu. Na mission ya Yesu na kati na mokili epo batu bandi mayeke azam moto esengile ka botama na mwasi alo soki abotama ki na mwasi te ezelaki mwa pasi batu bandi mayeke azam mwana na moto alo esengile ki abotama lokola biso batu to botama ka po batu ba kwa kondime oye ezelaki ya bunzambe na kati na ye. Alors Christ azaki na den naturel azalaki na natureza humain pia azaki na natureza ya kibunzambe atanke moto ndenga botama na mwasi alala alia atambola me atanke nzambe nzamba lala rate. Alors yango yesengeli batu bako ko comprendre Christ aza mwana na nzambe oya yana mokili pona ko biki sabatu na kati na mabe pe ko zong sabango liboso nzambe bosuko suki aza mwana nzambe bongo biso to saba na banana bible lobi na evangile ya Jean na batu nyonso ba yambi Yesu oba ndimi kombo na ye ba benga mi pe bana na nzambe tozali adopté comme les fils d'esprit et pas na nzambe. Voilà, merci mingi papa yema na kozunga epa ya papa ngimbi mbuta ngimbi awa oyeli bosse émission loba vérité vraiment papa otuko zo biloko nene j'espère que sans dipe ingana za na posa ipopo sanza olo banono makambo ezana libumo bomba ki wana fo fungola buko to ye ba vérité. Papa est mal obi na biso ke non le vrai Dieu Yahweh oyoki ndenga espèce d'explication na expliquer biso siko yo na Afrique biso ba Indo nzambe to représentant ya nzambe na mokili ya wa na Afrika ezana ni kimbango oyo ngona oza na yoka. OK matono ndeko journaliste na obeta mwa sete moke na ndeko Emmanuel na lingana bak na kikongo to lobaka bana ba tele bana ba sikole ya lobi na kopesa mwa iloko moko boye. Na mwa mutuna toza na plateau ndeko alobike o pesa ki ndeko question lobike Jésus a monta mwa na bongo biso toza banani ngapi mwa su question na ndeko toza na plateau pote lobi loba vérité avant Yesu abotama
Je vais vous donner une question. Bar Abraham bazalaka fumukimbang pana biso azamu tali bosote na nation Congo ebanda depuis l'Egypte banapata bazalaki mutu azwa makambu ya dime posiki lelo batu balobaka dime dime za biso ba Congo apate Egypte ngunza napata aza awa Jetro qui était l'instructeur au beau-père ya Moïse Massa azaki mu Congo na Egypte mbuta yetelo c'est celui qui a instruit Moïse en Egypte. Donc, j'ai des épreuves. Alors, j'ai dit ceci. L'an 220, tant l'Égypte est sombre, tout ça qui n'a ancêtre mou appelé Nembe Mbazulu, à partir de l'Égypte. Babibo long en Égypte, boya en Afrique centrale. Ce que, n'a qu'au lieu, ça n'est quoi, tant en versé mou boya dans la Bible, Isaïe 18, de 1 à 7, Isaïe le Bakamour et Afrique. Mais quand on parle de l'Afrique, je suis le continent africain, mais je suis le Cameroun et le Congo. Je suis le Cameroun. Je suis le Cameroun. Je suis le Cameroun. Je suis le Cameroun. Ok. Trois versets. Je suis le Cameroun. Je suis le parce que chaque peuple a une référence biblique. La Bible est en Israël. En Israël, il y a la Torah. Na Inde bazana Bhagavad Gita, oké na Japon bazana Nyongi, oké na Barabe bazana Coran, oyé pa na biso parce que le peuple Congo, le peuple élu de la race noire, tous en un livre sacré qui va diriger l'Afrique dans ce troisième millénaire appelé Makongo. Makongo, Mais le peuple Congo, c'est le peuple élu de la race noire. Ndenge boyoka ka peuple Israël. En tout cas, na ko ndema ndeko cameraman Mokili Mobimba, Bamona Mukanda Oto, Benyango Makongo, ce livre sacré de la race noire mondiale. Allo, Awa, Ndenga Bandeko Batanga ka Bible, Biso Tozozo a trois versets na Zotanga, Ndenga Mbuta Tozolo Bila Fumu Kimbangu, c'est l'un des grands envoyés de l'Afrique, Tatanzamba Tina en Afrique, Nazana verset Moko Tozotanga Bangunza, chapitre 6 de 5, chapitre 6 de 51, de 50 à 51. Tozoyo kafumu kimbangu ye moko tango azaki vivant alobaki nini na ba oyo bazalaki na période na ye. Alobi boye. Na bangunza 6 eza na 5 livres na mukanda tozana kintemi, tozana bangunza, tozana ba verset moi ibele. Alors na livre ya bangunza yelakisi prophète eza na chapitre 6 na zotanga message ya fumu kimbangu atika avant kufa. Allo Bibo e bangunza 6 de 50 à 53 na zotanga na kolta na kolimbola na ngala land la mono donc après ngai si va tellement tout moi imosi e ko tellement message mususu ya tata nzambe mpungu land la yandi si va tellement ntuma imosi ya tata nzambe mpungu ina fidu swa kukuiza nwani sa zimvita ye ndombe za Amerika sizi zaza salasa na yani mpe mumvita kimpwanza kia Kongo na liberasyo ya ras ya Afrika. Land lande yon longi wan silulu, longi wan endo, engla mesaje oto bing lelo ne mwandante min longi ya Kongo, watu unda sikiza ye natankangwa Kongo, munzila Kongo, munzila mbanza Kongo, mukinsuni ya mukimpevi. Engwa kwa nkangwa Kongo, vuhuna kola manantu mwayai, kadi ndeyo intumwa ya nene inga wanene kena kansinza ya mvimba kaba nzeyeko. Fumu kimanga tiki message arubike. Apre ngayi, mutina mimu susa kwa yasima na ngayi. Mawa na binu bukoza na periodi wana suki bukolanda mutu wana tepo aza mutu mwa kwa mwenene. Ole li tozo benga ne mwanda nsemi longi ya Kongo. Mwanda nsemi azandena. Ne mwanda nsemi grand maître de la sagesse konkiele liende ayeko kuma mukanda. Mwanda nsemi mwana ya Kongo. Ye wana. Ah, oba zuka ngana leta zuka wana Jesi bakanga kena barombe ba myokola si profi za tika na wana ngana zuba kutika na odisa si sela tena na zita mamisa tika na silisa oyo mbuta kimbango lobike wane nekena ma wana bino bokoza na period wana siki bolandi mutu wana te na deuxième verset kaka ya fumu kimbango na bangunza 10 a profetiza ki mukanda oyo na period ya fumu kimbango mukanda oyo ezala kite na bangunza 10 chapitre 30 et chapitre 10 de 31
alobi boye. Alobi boye, ntantu lenda nunga mumba dukulu. Aniversaire à koko konvek na debi. Kati vazi wina si kabye duso, ako konkasute koko munda. Parce que, kadi, si kafusa nso ni munza ya yu. Munza ya mvimba, kadi kedi kaka kenamo yande. Longi wande, kutonazo kunche koloba. Longi wande ni wakuswa unatela wa munzi ya yu. Kumtuala, ta yandi inke. Sika tungila lufulu wa kongo di hampa vataji. Nkanda wampa, wa maso nuka malongo kana nata. Nkanda wampa, enuvo livre. Livre wana yangu, livre oyu. Pandeko bazo landa biso na monde. Ba yibi kibiso batumuyini, toko zana oya biso. Pona kikongo tulubaka, lele wanto mpaka utomi nanga maki nuko. Ilamba ya kodefa. Butangi mizela, nakato te, zena nakato nanu te. O kimisanga kesyon, o mama Natasha tuna inga kesyon. Mwako wabena ngayi. Papa soko yambi batu wana tuna bango. Mama Natasha zola ndayo na minito yo. Na pesi bambo te plasa zali. Bana posa ba iba verite. Na Afrika, tuwana kombe de race. Ok, quand on parle de la race, bantu, biso toza bantu. Me babikolo, o comprende, ba tribi. Race, zan race na tozo mono. Me ba distinction, a o azamu kongo, o azamu ruba, o azamu ngala. Me quand on parle de la race, toza koi, toza koutou mwini. So tous de bantu. Mais que... Livre est quand on a pas africain, surtout est pour na ba égyptien, ba marocain, ba nigérien, tout est quand on a Afrique noire. Bisonde ba yaya na bango, ntu bisonde toza mutu, pone toza mitu, parce que bisonde na misse zomona, bisonde toza na matoyi, ezoko yoka, yango ba lobi ke beno ba kongo, bino ba kongo boko longa na Afrique, na nord, boken longa na tête qui est l'Égypte, boken de kuna boken ko zala. Ntu yentima de bokolonga na Egypte boke na Afrique centrale boke na uzala mutu pourquoi na bakongo balobaka invita ntu kama bunduko guerre eza question leadership o bakongo toza tsoko tali kimbango mukongo vita kimpa mukongo sima ntoko mukongo bango nyoso bamemaki lead eza bakongo église na bino ngo kaka tumuna kaka bakongo kaka nebite menko sala ke four et loko etambo l'Afrique mobimba. Voilà. Exactement. Moulin. Le Bible et moi et pendant les bandes qui ont message à Bible. Ils avaient Israël. C'est pour le peuple Israël. Mais quand on parle d'Israël, c'est le peuple élu de la race blanche. Où n'en a pas tout. Peuple où il y a une vraie évolution. Scientifiquement, comme tout ce que les grands scientifiques sont des Israéliens. Alors, si on peut, t'attends à ma pèse à Bissot Moussalana. Tous les messages, tous les bandes qui ont été en bandes qui ont été en bandes qui ont été en Afrique. Mais tant un grand maître comme un livre, alors, il y a beaucoup de langues battues, il y a beaucoup de chilouba, français, tout traduire mon canal comme ça, et tant en Afrique, mon Bible. C'est pour l'intérêt de l'Afrique. Bible, au message, dans la Bible. Ce sont tous autant que Élie, tous autant que Abraham, tous autant que Ézéchiel. Ce sont des Israélites, ce ne sont pas des Africains. Mais pour un Africain, c'est quoi quand il y a le donc, il y a un peu de temps, il y a un peu de lele wantomba ka utomi na ngama kinuko. Elamba ko defa. Oke na ngona fejite. Angana na tivese. Milobi lobi kolo vesta ya kozoa. Papa denonsike Bible fale ba changeamu. Siko ba ndeko paste so ba change Bible. Bakolo ba no. Mi biso tu ebi ke ba change tetu zana. Oya biso. Oya biso ako koyoka Luanda. Koyoka Katumbela. Koyoka Bengela. Eza au. Miso ki ndeko paste aza au. Totu na ye. Lukana no place bazo lubila Bengela. Na livro. Eza te. Lubela na place bazo luka bazo lubela Luanda. Ezate, metamba za koko ma Bible, es Luanda za lakite. Katumbele za lakite, mizale laki. Voilà. Voilà, merci beaucoup na bandeko tu bozola na biso par-ci par-là. Merci na Amanda Nzala. Moi si kitoko, moi si a pembe. Merci na maman Flora Manzambi. Merci na bébé Goula Congolaise na Kata Liège. To komi vers la fin émission na biso, mais yamoto kata na na dernière question moko. Mais je ne sais pas si papa Emmanuel, la dernière question est de clôturer clôturé l'émission de Bissot. Ingénieur Guigui, déjà, tu as déjà consommé déjà minute après ça. Bissot, expliquez-nous Bissot, fin du monde pour la Bino, et la Bino. Ok, je vais dire que la Bissot, tu attends à me faire un peu de temps, tu es un peu de temps. Tu es un peu de temps. Ah, j'attends nos fins du temps. Enseignement où ça date à plusieurs siècles. Bakolo wak. Ah, bon, c'est la côte, t'as comme une tangue yasuka. Bah, mindel, bah, quand t'as qu'une 15e siècle, bah, y'a qu'une message, on a. T'as comme une tangue yasuka. Mais l'heure, t'as comme une 21e siècle. L'an 2021. Là, tout le monde, ma cabale, fin du monde, pour n'en a, ce n'est que Dieu. C'est un mystère. T'attends à me moutaïbe, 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 mout
Do yango tezo lo balelo, pa mindele bazana ba projet bazo projeté même ba 2050, mais biso ah en Afrique ezo tema, ake ba tokomi na taya souk, ake ba na taya souk, tant tokomi siko na 2050. Eke tanga souk ngo ekomi na ngote. Vous allez dire quoi? Bon, on a yo. Non, c'est bien. Oui. Okay. Pana biso ba enseignement otoza nango, muntu impeve, muntu aza esprit. Oh, l'esprit ne meurt pas. De obisson à quiconque, muntu kaka fuanga, kaka di funda tu funda, on fait les cercles vicieux. Toi, kala kuko, toi, dans le monde physique, toi, dans le monde spirituel, toi, dans le monde. Pour quelle raison? Je vais prendre l'exemple biblique. Tango, Jésus a qu'il semble dans le cimetière à Gethsemane, assemble l'apparition d'Abraham, d'Élie, tout ça. Ah, je vais battre mon église sur ces trois pierres. Donc, apparition, bah, oko, qu'on a dans le monde spirituel, bah, tout, mimi, toi, dans le. Et là, c'est une question de la vie. Je viens. Je viens. Ce qui est le zong dans le monde, pam papa bagoyan ko révélé yo ki muta monte Congo zo ye loko sala boy ah mais initiation wana ozongo na université moko te ah de monde spirituel instruit yo ko bandi ko loba makamo rezo etonné batu. Pene ko tuna yo pour na bine église de réveil fin du monde des alaka ce qui muta kufi akokende wapi? Merci mingi. Na mokili tango Yesu aza amfi ba yekoli na ye bazalaki na souci ya koyeba makambo yo tuninga est-ce que fin du monde kozala? Oui, fin du monde ezali, mais maloba ya Yesu liboso ba yekoli na ye azalaki clair ni mutu moko na kati na mokili oyo ayebi mokolo ya fin du monde. Donc fin du monde eza na programme nzambe, mais Christ a expliqué biso et singili siko batu bako akoyeba na makambo itali fin du monde tozali na ba verset moko singili koyeba ko interpréter parce que l'arrivée du Christ ezali divisé en deux phases. Christ akoya pour premièrement pona qu'enlever église et c'est la première phase où église singili a se préparer, et la deuxième façon de na boye na ye en gloire. Alors fin du monde eyebi mutu te nzambe mutu ayebi. Mais ce que mutu akufi ndenge tozana bomo boye esengeli mutu ayeba ko préparer lobi na ye mutu akufa kate ndenge papa ngiba utoloba ke Yesu na monte de transfiguration Moïse ba Eli abimeli kuna na kata na monte ezali pona ko talisa batu ke présence ya Moïse, présence ya la loi, présence ya Eli, présence ya ba prophète bango nyonso bazalaki ko sakola pona boye ya Christ. Alors on a lu que 24 44 Bible le dit que ezala ba prophète ezala ba Eli bango nyonso bazalaki ko s'annoncer pona boye ya que Christ est mutunde azalaki sujet principal ya masolo nyonso ya Bible mutu soka kufi eza suka ya masolo na ete na simaliwa tozana vi mususu ezala rabiso mais vi oye ezala rabiso simaliwa ezali distinguer en deux lié moto yo akufi na kati na Yesu parce que différence ezali ko kufa na Yesu na ko kufa na kati na lingomba. Alors ezala batu mingi bazokufa na mangomba me bazokufa na Yesu te me batu bakufa na Yesu bazali preserve na le lieu au tobengi paradis et pa bazali kozela boseko na bango na boye ya liboso ya Yesu. Mais bato bazokufa na mabe, bato bazokufa na kata na masumu, soki akufi pona ye, mo ame na ye, molimo na ye, ekendeke na prison oto bengi l'enfer. Na prison wana, bako zala kuna, tikino après 1000 ans ya Christ na mokili. Nde bako zala resisite, po bazala juge na tribunal branch, pona kozoa mbano na bangwa mibale ya kokota na second mort. Et pas y Satan a cause la destinée na ba nyonso bazala ki ba membre na ye. Merci. Voilà. Merci beaucoup na bande ko tu bolandi boyo kindenge pasteur Emma expliqué biso. To comme presque na fin ya émission na biso vraiment. Dernière parole na yo mbutangi. J'espère que merci d'abord na ndenge. Encore une fois, mais nous avons aussi malheureusement papa Ngimbi.
dernière parole na yo na batuto balandi yo par-ci par-là na monde ati kozala nini. OK. Si tu as inventé, tu as inventé en Égypte ancien. Donc, na pesi ya luka le sac na kati Allemagne, na Belgique, na pesi muta na ngai masaki na kati Allemagne, ba muta bopele bino nyoso bo yibi kombata na zongeli siko masolo. Donc, boza la branche na émission oyo ndenga bo yibi les grands combattants a zongi ba le sac ba mbote la bine bile. Ngimbi na kozonge papa ya ma dernière parole na okona pepezio bazolanda yo oya ki ko présenter ba pasteur rebelle malgré le na ba réveil ba repentance c'était à ma souter comme mon ara ba kao ba dalé vide ba pasteur a longo l'université relax bila mande na lati boye surtout na bino ba pasteur malasima na lingo ya sous vraiment to beta pena émission ngana yo pena no biso mbale to lo banano beri. Et ça question mon retourne la prochaine fois mais dernière parole notre dernier message na yo. Et pas à bas dans un bétou balandio par-ci par-là, puis bambo tenons numéro nous à contact pour copier ça. Bateau tout bas c'est pile, nous bas contacter. Merci Mingi, la bande de Nyon So, Bauti, Olandangai, et tout ça là qui n'a thème ya la repentance. N'est n'a qu'au sein d'un akat n'a mokili mobimba, tout ce qui n'est n'a et la kaya souka n'a makamona mokili. Alors, n'a qu'au pèse à bino conseil, Bible le binabiso, le biko, et zana combo na motomosu soutena kata na mokili na se, n'engue, acte des apôtres, chapitre 4, verset 12, le binabiso. Ozana posa le biko, et singli oyamba yesu, lokola mokondi, pe mobik sinayo. Parce que Bible le binabiso, na kata na mokili oyo, rasi nyonso, et bimiga nantele a motomoko. À partir ya dande biso nyonso to bimi, n'engue Bible le binabiso, acte 17, 20. Alors, Nanzelana Yesu nde lobi ko zali pona moto nyonso. Alobi, je suis le chemin, la vérité et la vie. Ezana moto boko ta ko kene na Nzambe, soki nanzela Yesu te. Donc bundia kongote, budate, nanite, mais soki ozana posa lobi ko, yamba Yesu. Na pondeli bino, ezala kana ko ofele. Ko yamba Yesu na motema na yo ezana ko ofele. Soko lingi lobi ko, yamba Yesu. Soki oboyi na yo lobi ko, niye na yo. Problème ezate, yo nde moto zana na posa ya ko bika soko za na posa nango Yesu nde nzela nzela msusu ezalite. Merci na sepele mingi lande pasteur Emmanuel nde kona bino mwana na bino numéro a telefone nanga 923 0244 923 36 35 09. Merci. Merci beaucoup na bande ko bolandi émission Loba Vérité vraiment Boti Kalamalamu, merci mingi na kopé c'est pas ya maman Lena la belle, la femme de boss. Merci mingi na maman Flora Manzambi. Merci na bébé Goula congolaise. Merci vraiment. J'espère que Mbalasima na ko bengisa bango lisusu bakozala na plateau oyo po tolobele la temi mosusu vraiment. J'espère que soko sepeli na émission oyo numéro na biso affiché wana benga contacter biso pe sa ba remarque na yo po na ko bongisa toujours musala. Po na ko sukisa lisese na ko loba na bino ezaka kaboye. Ndindi alandaka mbuta simbi mbongote kasa alandaka mbuta simbi manga. Merci botika malamu.